Donc on a dit na lié à répondre Ndé, la benga, maman de bois vient fille, dépêche-toi. Babi tala paposo et babi. La babi, on n'a pas maman. Babi n'a pas maman na bino babi eh. Boye bi était. Boye bi papote. Papa azala kan tokia c'est ça aussi ça va tout na famille. Famille nyos va tout basila. Oko maman na libali ngayo. Et dans sa cas, si je des humanités, papa, bon mandat. Ah, ma comme ça, parce que ça les a bien été. Si c'est comme ça, au moment où on lobby, nous sommes en qui. Qui est des gens qui qui nous a lobby. Tout bon, la mité m'a été au palais de Ranzam. Donc c'est la lobby. La vie au monde, elle y est sur fou. Elle a qu'un coup là. Et l'eau va lui poser en soi qui est sa fou. Faut me laisser que ma boque Satan. Il y a pas Satan, ça qui chaque fois. À quel na deuxièmement à quel séjour de mort à quel au sala ba makamone à la tire longi bato ba kufa kuna ayena ko tangati o mona personne qui na braza o moni mutoloko la mama de boa kufi bazo mona pe na braza aso tambola ezalado ezamuto akufite yeli sana moki kenda na bato ba lota mi ndoto bato ko toke na moni mboka moko tokoti na mboka wana e namoni mboka wana namoni mpe bandako na kati ya mboka wana eloko nini namona na mboka wana balobi omoni bamaske oyo batie bato nyonso satan akontrole la vie na bango balata bango bamaske otambola na yo omoni ke naza kitoko naza bien mais kuna nzoka nde oza na maske kakozonga te e nalobi bongo baange bawuti liboso bazongi nsima elle bazongi nsima nde bamemaki nga batomboli nga likolo oyo asimbi nga koto oyo asimbi nga koto babandi komema nga likolo ndo batie nga ondire na mapeka na bango bakomomema nde tokomi quelque part akitisi nga babitambola siko tobandi kotambola lisusu tobandi kotambola nayoki lisusu pasika likolo ya mabanga nabi me mabanga lisusu boye kwani nano avant nano batombolanga batulinga mama de boa sapatu no eza wana aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarete lipamboli oyo emonanaka tempeni mamaka ndelobi kolake mapapu masopi mafuta tokokisitana olongo na nzambe oyo babenga na makomi Shalom bien-aimés dans le Seigneur, le peuple de Dieu, amoureux et amoureuses de Jésus-Christ, je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Restez branchés sur Nazaréen et déjà vous êtes sur nazaréen-tv.com dans cette émission de témoignage qui nous bénit, qui nous édifie. Peuple de Dieu, aujourd'hui nous sommes encore bénis. Ces derniers temps, vous le savez, nous sommes avec la maman. Voilà, c'est mon Dieu. Maman Déborah, à travers son témoignage, il n'y a pas de commentaires, donc on est béni de la part du Seigneur, bien sûr. Mais avant de recevoir mes invités, il y a maman Déborah qui est mon invité spécial du jour, accompagné avec son fils, monsieur ou bien l'homme de Dieu, l'apôtre Michael, qui est sur ses photos. Je demande à Yves de Molofa de me donner un cantique avec Alain Kakala et je retournerai pour vous dire un bonjour à nos invités et commencer l'émission où il y a ces témoignages. Régie, un cantique et c'est le tour. Bina na yo
Nazokatela nzambe losako na se siko. Tozokata losako siko kuna. Nalingi nakatela nzambe losako. Losako awa. On y va. Allez, katela. Allez, tozozonga siko, tozozonga. Tikela katela. Nazozonga, s'il vous plaît, tikatela. Yoka. Olingi lipal. Olingi kopot. Olingi mosala. Bona nini. Une, deux, trois. Merci Afrique du Sud, Papa Guy Labala. Merci Maman Laurier Labala. Merci Marlène, je vous aime beaucoup. Que le Seigneur bénisse Papa à ma soeur Neko Nikab. God bless you, I love you so much. Pour Papa Nathalie aussi, pour Maman Générale, Maman Mouratabou, Maman Mouratabou, Papa Caïs, nous vous aimons beaucoup et toutes les mamans qui nous aiment, comme nous qui nous aimons aussi de l'amour de Christ. J'ai dit shalom, l'homme de Dieu. Shalom, maman, la servante du Seigneur. Merci beaucoup pour l'ambolo, toujours des sous-sons pour moi, la vision 4-4, la grâce. Pour nous, nous avons ma casserole. Donc, tous les savants, nous avons maton débellé, que ma bonjour débellé. Et pas, il y a BG, diacre, homme de Dieu, le docteur. Alors, donc, on a Croix-Rouge, Institut Croix-Rouge, et pasteur Godé, l'église du Salem, Nangaba. Camarade Nangaïdo Méniquez, Maman Tomushinga, famille Wenignos, voilà, Moni Thérèse, Bise, JC, Binonion, sur l'Afrique du Sud, États-Unis, Bissika Boza, Mbote Nanasi Moulouma, ma petite sœur propre, donc Mbote na Binonion, sur Bande Baza, les États-Unis, la France, Bonion, sur Baza, branché Kakatina, il y a la servante du Seigneur, Maman Stéphanie, Boza Béni, pour un moment où Bozo Kassou sous bouche, où est Pessa Ménizera pour l'Oba, où on a repris sa vie sur Boyo Kamala. Merci beaucoup, Maman Déborah. Bonjour. Allez voir. Bonjour. Oh. C'est avant de dire bonjour. Excusez-moi, c'est ma maman. Hein. Ma maman, c'est mon invitée. Elle est vraiment ces derniers temps, elle est vraiment ma maman, mon amie, ma servante de Dieu. Maman, ça va? Ça va. Vous êtes clair? Vous êtes clair. Maman Tiffany, mais quand on pensait maman Pema, je demande à toutes les mamans d'essayer un peu de conseiller maman Déborah. Là j'ai déjà avancé, mais je vous dis que maman travaille comme un animal, comme un robot. Elle se voit qu'elle est encore trop jeune comme la princesse. Oh, moi je travaille trop parce que j'ai encore l'âge entre mes mains. Mais maman, là, je sais avancer, aller à côté. Elle travaille trop. À propos de la semaine, mon voisin a 10 invitations. Donc, je n'ai pas. Je n'ai même pas d'agenda. On va nous yamba batu. On a rapport à PC, on a PC concert, on va maman solo. La salle nzamba solo. Oui, sa maman Rebecca. Ce qu'on a pour ça, a dosé. Donc, dès que ça a émission ici, Babi est né à Banaka, il y a 1980, donc c'est dans les temps, n'a pas à tel au moins la 3 églises dans le mois de tout. À un séminaire, à une émission, à un témoignage.
nyonso ali eza kupa gagner na ba million te soko meko conseiller alobi ayaka Kinshasa alongaka mbuka po ekoteya ata koteya on se babonga motema kana mokolo moko mama Dibora vous aussi quand même vous avez si vous regardez elle a même comment comprendre na c'est pas possible mais là na monio j'ai des larmes tu as maigri maman na kondi eza pour sala nzambe te na konti mabonde ya pa mais ça qui nzambe na sauf na epito na kotela ki mabonde na pato na so na yepe ko sekwana sikoyo lana ndimaki na sala sacrifice nzela mobala Jésus cela na moni na ko mais na yepe après quelques jours ça na ko eta mozo confirmer que maman ici na pour bon batute bako comprendre nyati pour comprendre ngai et c'est un peu difficile parce que malgré na zonga na nzoto mais pendant na kufa 3 jours bana nzoto na nga ezali sur on dirait abimi modèle bozo kanisa ezande no kanisa modèle bozo sa ezande no sala na koma na nzoto modèle mais ça te que non sala ngona mko eza lolenge na kopa ko comprendre ce qui s'est expliqué ok maman bonne santé bon ça va déjà et puis ça va aller na pesi mpote vraiment naza na esengo mingi ndenge tokutani lisusu mpe nde tofete paka puisque tozalaki na espoir te tokuta me nayebaki ke tozokufa vendredi na Christ mpe tosekwaki lobi dimanche yango wana naza na esengo napesi mbote na motu nyonso azolanda témoignage nayebi boza na susi na nga boloba na kondi avec Jésus na kosetabli na baconseil na bino na boyi te botyanga mpe na mabondeli bosuplie nzambe parceke nayebi mpe nakufaki na lamukaki mingi na banokoka te kotala matubo na banotalaki likolo so navandi miso ezaka likolo kelekele eza bato basengaki na nzambe me mpo nani atalaka likolo atala biso te yaki nzambe azongisanga na position normal soki bosali effort kobondela mpo na nga nzambe ye moko akosa me mingi nazala dirige na saint esprit so alobi kolia te na kolia te kosala boye te na kosala boye te bino nde boprie mingi mpona mbote na bato nyonso baolandanga vraiment boza ebele na kotanga nani na boyi kotika nani boza ebele na monde entier tina Chine boza ebele napesi bino nyonso mbote sœur Élisée, sœur Liliane, maman Patience, sœur Rebecca, frère Miss, frère Eric na Canada, frère Eric na France, bao baza na Kinshasa, ba sœur Titi, boza ebele napesi bino mbote mingi. Pe mwana nanga oyo azosuteli nga na misalo Stéphanie na apesi mbote apôtre Mikael na libota na ye. Napesi mbote na Judith na mobali na ye. Napesi mbote na Fusta na mobali na ye na Benita Cédric Gédéon bino nyonso bozwa mbote Dati bisika azali Olga bozwa mbote na Ebenezer bino nyonso mbote boza ebele bana boza ebele na kotanga nani oboya kotanga nani Serodette mwana banduluville yamba mbote bino se Gloire napesi yo mbote bisika ovandi Ser Shaki vraiment lobi olukinga na internet aussi ali so sepeli yamba mbote merci nyonso bozwa mbote na témoignage ndenge tokonti merci na bande de place sur quelque chose na Marie na la pesi un message pour les cagnola vous avez toujours du polo vous êtes déjà assez vous avez du polo bon nous allons continuer à parler Marie pour mon accueil to kekutana wana nakutani mpe na prophète Kimbangu na mama Marie nazosenga bakememanga na kwa nga lobi bomemanga na kwa Kimbangu lobaki te
Ok, ça va. nalobaki kimbangu peut-être oyokaki te amemanga na kimbangu alobi naza prophète o Jésus atindaki ngai naza ya nzambe mais oyo bakoma loba na nsima ezanga te nde natikalaki kotelema kotala bato nabi te bato kitoko boye bato sante boye bato baza bien na se nzeta malini mama leki nanga so souffrir kuna pardon mama nakati tosukaki pa noko yango noko andoki abimi na lie ya reponde nde babengi nga mama Deborah viens fille dépêche-toi nga mpe nakemba nde batalisanga papa moko ya mokolo me kuna azongi je elongi nde aye me loposa babebe donc kitoko mpenza babitala papa ozoyeba nabi onoka bamama ti babinoka bamama na bino abi boyebi ye te babi asali nini toyebi ye nde atuni koto aye kosala azozela mpe alèvement akoti mpe pakati ti nabi ozama bien boyebi papa te papa azalaka ntoki asisa kosisa bato na famille nyonso bato basila okomanga na mibale ngayo nazaka na 6e de l'humanité papa abomanga ti si amemanga ti na 2e monde kuna alingaki esakrifie nga ndeni moto atoki boya otie kote oyo bozama bien bozwi mama leki na ngai ya bie ya kitoko boketieka séjour de mort ye wana akomi mwindo akomi mabe bana mike baocube bato bozwi moto adoki basisa bana mike boya kotie kote oyo mabe siko koloba nzambe aza bien nzambe aza bien est ce que nzambe akozala bien baange baotala ngaka ndeno babi mama Deborah eza na moto po aza malamu lokola nzambe te eza moto po aza bon lokola Jésus te Jésus aza bon Jésus asalaka kaselo oyo eza na bible omoni papa oyo papa est ce que oyebi kava liwana andimelaki Jésus ngabi ata bongo est ce que oyebi ke liwana andimaki ozwa bateme adinisa ye na mai azwa kombo ya Michel nabi ata bongo est ce que oyebi ke papa oyo apesa bakisi ne nyonso batumbi yango moto papa afungolaki bino nyonso na basinga nabi ata bongo abomi bato ebele koleka baoyo batikali babi mama Deborah omoni nzambe aza juste nzambe atala evangeli te nzambe atala suka okobanga na yo bien mais soki na suka obebisi okeli mpe mais soki obandaki mabe na suka obongisi okeloli papa oyo malika azaki ndoki papa oyo na 2 minutes afungolaki motema na ye ayambaki yesu comme seigneur et sauveur apesa biloko na ye nde papa oyo lelo aza sikoyo olobi ke aza mabe ye aza mabe te achange vie na ye nabi makambo nzambe azosala eza bien te si c'est comme ça omoni te bolobi ke nazonga moki nga mpe so nazongi moki nakozonga lisu nde nazalaki na mort na lolendo na nga na baminiship na nga na bakola na nga position nazalaki nakozongelako sikoyo soki namoni ke awa nabandi kokoma koko nabandi konuna après na se repentir puisque nasala na vie papa oyo abebisi bato vi na ye mobima pembe na lingwa bopardone nga mpe nasala nano vi so nakomi nalingi nakoma koko na bomoli motema malamo baange baseki batali nga mpenza baseki babi eske made baozoyeba biloko zolo na nayebisi yo ke okokoma koko na nayebisi yo ke okufa na santa na nango ayebisi yo likambo wana omoni mwana ya nzambe nde azawa akolinga te ke onabongola motema na kimokolo so oyebi liwano te mama de wasi okozalaka boye ozoteya mpe outi likolo okoyi mais soki obongola motema te so obongola motema te okota kola nde okoza mpe boye ka ozotambola mutuka ye etuti okufi obongola motema mokomi ekoza boye mpe ndeka babeta masasi wana bile ekokwela motunu okufi ekozala bokaki ebeti yo okufi obongola motema mokoni mama Deborah moto azela alobi te ka lelo ndenge oyoki maloba nzambe
il faut bon le thème, il faut changer vie. Parce que la lobby, parce que les lobby na yote, pour la même thème, yeah, et puis pas na yebongo, à bon le thème, peut-être nous sommes yeba qui na calendrier, ok, pour faire le nata na santo, mais yo peut-être comme on a dit, si quoi bon le thème connu, maman de boa, yes royal le cola mouillé, mon collation ya moto ayebité, peut-être la génération au alio, bon que ne musique à ta lèvre, Michael Zah, si quoi yo so bon le thème, okosuka wa kolanda papote kende yebisa na mokili ke nzambe alobi tobongola mitema ka etoyeba liloba nzambe tozela lobi te na bibongo babi est-ce qu'on dit yango na bi na ndimi après ndalobi siko oni Jérusalem babi te o Jérusalem te o esika batiaka bato na repos Jérusalem batonga yango me ata moto akota kuna te tika moko trompete obeta soto ke fait annonce après au moment de bloquer Jérusalem mais awana batu nyonso ata moto akota kuna te à part ba ange bateke la biso Jérusalem ngo ezawa babi au mona mo bimata na yeza moki bala moko na moni to bimi pe biso et to bimi te na bani ko tala ba citer natali citer na natali citer abi est-ce que bato bazana kata citer na babima et ça cité de gauche, et ça cité de droite. Est-ce que Babi Maka, Babi Maka, Babi Mané, Bazana Kungula, Fumu les Ananzame, na Yesu Emo, c'est quoi Babi Mané? Babi Omoni, elle Yesu a Fuki, elle a Kena Kula, et l'Okali Boso a Swaki, et ça Fuku. Fumu les Ananzame, Maboka Satan. Yamo Satan, ça qui chaque fois, à Kena. Na deuxièmement à quel séjour de mort à quel osala ba makamone alati de longi bato bakufa kuna ayena ne yesu akelati kuna botola fumula omoni ba place satan komate satan koto achaka le colonel tetale ba ange bate omoni mipanga ba sate na bi baso pepa ba bi omoni de oyaki so za lanza bete so za pe akopali na bisote o pusa na te mopango ebimisa moto ba okato mopanga koto ata ba magicien ata ba marabu bakoma te so lokutake lotu na marabu nani akoma kote bayaka te koto bayaka te eza kote séjour de mort eza kote lieu de repos fumula yesu ase azwa sikoyo na bibo baoto mona toyoka bamagicien bamarabu bayebisa biso ke bauta na bakufi yango bazala banani siko bolobi ke bakota kote ote babi omoni bakufi wana eza bao te omoni satan bien nazawa asala soki moto akufi ekozoki ekunda ye soki azalaki na kati ya nzambe akokoka kozwa elongi ne te bazwaka belongi bakretien ta bana nzambe te mais so okufaki na kimopaka akozwa image na yo babali kolata bakesala bamisala nango yo bakokanisaka te eza yo mais eza yo te mais nzoka nde image wana balati yango akolata na chaque cimetière batia badémon baoyo obengaki bakoko na biso oyebi role wana badémon boloba bakoko baza bakoko na bino te baza badémon batia bango na cimetière sikoyo bazala ndenge soki moto akufi na modémon ale badémon ya cimetière wana balati elongi ya moto wana bakomoka ebimaka bakomoka etambolaka na elongi ya moto wana mais soki okufi na bonzambe bakoka te kolata elongi ya bato wana nga atuni mais namona mpe bato mosusu bakofa na bonzambe baye na message oyoka aye kobima kosambela kaka bato naza na lola kaka bato naza ezali babitala omonika nde satan asala sene wana alati elongi ya moto aye kobima nango mayele wana euta na satan te satan aza na eloko te makambo nyonso asala yiba na nzambe c'est-à-dire moto so akufi na bonzambe par exemple ndenge bandebora soki oza parcelle na kati église bandimi balinga omi mais ekokufi église epanzani ekomi na molemo nzambe ange akolata ange elongi na yo aye apesi ndoto bosambela naza na loga naza na place terre na place ya bien bino mpe bosambela comme bazalaki fonde par yo babano te eliki epa na yo ebayoki kaka madebora alobi bango nyonso babongoli te eza système nzambe asala mais eza moto yango te
moto soki akufi abima lisusu te nde baza babima te nga alobi mais place wana ezokotanga te omona mpe soki na brasa omoni moto lokola mama Debora akufi bazomona mpe na brasa azotambola ezala do eza moto akufi te babi te eza batemo nde basala biloko wana mwana nzambe akokufa te abimabima abi sala expérience mama Debora so moto akufa nzambe peut-être kolota ndotoka mbala moko est-ce que yo mona moto nyonso aye abimi kuna bamoni pasteur na Brazza bamoni pasteur na Nigeria bamoni moto est-ce que oyoka yango na bi te mingi ezaka bato baza na bonzambe te balobi moto so aza akufi esprit na ye nde bakozwa ye so akufi na bonzambe akeli ye de repos so akufi na botemo na ye akozala wana ce jour de mort mais abima te oyo ebimaka eza besprit epi l'esprit ya cimetière chaque cimetière eza na bademon abi solola meme ata na bamarabu solola meme ata bato oyebi baza bamagicien baoyebi soki ce jour de mort bakoma kuna te bakende monde na bango invisible neti place okoko na bino abongisa oyo bakenda kolia bato wana nde dirige monde na bango baza na baplace na bango mais kuna bakenda te baza na fungula mpe kokota na séjour de mort te citerne babuka ngo ndenge est ce que bayebi batiero basala citerne na mbala mo bayebisinga est ce que comprendre ndabi yango na comprendre après bayebisinga yebisa na mokili keba na bato balota mingi ndoto ya bato akokufa bato balota bandoto bato bakokufa babimela bango bazoprofetize nango o moto akokufa alobi bo o lokona alobi bo o papa na alobi bo soki bato bazoyebisa barévélation wana il faut mingi kosambela c'est que déjà baona to esprit de mort na nzoto donc olinga te otia écoute mingi na bato bakufa botia fondation na bino na nzambe yesu baange balobi botala yesu alobi aza nzambe ya bato abomo aza nzambe ya bato baza kokufa bamort te ya baséjour de mort moto oyo aza nzambe ya bato kokufa esalisi après bala moko tobimi wana tobandi kokende babi tokei to ange eza molala tokei namoni mboka moko tokoti na mboka wana namoni mboka wana namoni mpe bandako na kati ya mboka wana eloko nini namoni na mboka wana namoni bamiroir sorte na sorte namoni bagilet namoni bacaméra namoni bafoto ya bato batietie na mire namoni badessin ya bato bamaske namoni bastatue badesina motu kuna ebele tokoti na mboka tokoti na bi awa nini bamiroir eza nani bagimele eza ya nani bacaméra oyo eza nani bayebisinga omoni ezaka monde oyo satan asala bafere na ye satan azwa esika oyo ezalaka bamonde na ye bamiroir ezomona na bagimele na bacaméra na bapareil ya foto eza po afilma bato na mokili satan chaque jour omoni bato bafandifandi wana baza bademone mais awa bazokoka biso te il faut babanga yesu yango etokoti bafandifandi na bango mais soki moto akoka koma yo kokota okobima te bamiroir oyo bafilma bato na mokili bagimele oyo bazwaka bafilma bato bacaméra bazwa baimage ya bato bafoto oyo bakaka bato na bisiko basala nini na bato yango bazofilme bango na bamiroir bato babi ele bakozwa image na ye ale bazwi foto na ye batia yango na mire na bi basala nini nango babi mingi bazwaka bafoto wana ele ozosala lisumu nyonso osalaka so ozosala lisumu satan azofilme so ozokosa satan azofilme so ozala kindo satan azofilme nyonso ozosala satan afilmaka ele afilme azwi foto atie na mire soki atie foto no na mire na minute wana na nzoto na yo alati oyo bademon de contrôle oyo ezokontrôle vi na yo bademon wana babandolandela makambo no nyonso ata awa nzambe alinga peso eloko obi moto alinga pambolala demon wana ayebisi lisifer balingi babala yo demon wana apesi rapport na lisifer nyonso balingi basala mpona bademon de contrôle basoki epesa rapport okomonaka likambo na ezosimba lisusu te lisifer atindi bademon mosusu ke bokende kotia barrière na likambo wana elingi esalama na kati ya motu wana bokende kotia barrière tala balingi bapesa na ndeko wa motu bokende tia barrière
tala balingi na bapesa céphalie mwana boketia barrière dopona nini parce que photo eza kuna bazokontrole yo. Satan atia batémoin de contrôle na nzoto soki okomi na temps oyo toloba makambo ya bademo bakombo bademo oyeba demo nini batia oyo na nzoto ozotambola ozomela yo kote okoswana yo kote okotomba yo kote okoyina me nzoka nde bakaba foto batie pesa Lucifer batie foto ono na mi ale batie o bademo de contrôle balobi omoni bamasque oyo batie bato nyonso Satan akontrôle la vie na bango balatisa bango bamasque otambola na yo omoni ke naza kitoko naza bien mais kuna nzoka nde oza na masque wana eza nde so batie o masque surtout na bana basi so balati o masque ata mobali atuni yo libala omonaka libala yango ekomi pembeni mpo baya kodote mobali akimi eza masque likambo eza lokuta te eza na mwana mwasi mwa ye kotémoignela abi mama debora likambo lobi eza solo nga azalaki na fiancé na nga na poto aye na bambongo nyonso po apesa bato aye na nyonso tosololaka très bien era ye tokezwa ebaki nozwa ayaki na butu nga nazalaki te abengaka na tongoke naza no kelke oya tobongisa ndenge tokepesa to mwana mwasi wana ake mpe no te akutani na mobali wana ebake bakoti mpe na chambre wana enamoni mpe mobali yeko basolola mingi na telefone ayebi elongila ye ake kuna bango mobali akani ene mobali akani mwana mwasi akomprendre te wana mwana mwasi awaobetela ene mobali akani mobali akutika kuna akomolenga abinisika mbongo abikende nakobenga olobi nakobenga olobi mwana mwasi abiyezani mwana mwasi akitoko pembe siko mobali mpe mwana mwasi mpe akei lobi nango zela rien lobi kuna zela azongi babite azonga nepoto mwana mwasi ayepa nanga bango bande bwana okomprendre te bien masque ya vieillesse Satan leta moto masque ya vieillesse yango wana kozala te kana temps oyo oyebi ke naza na fiancé nanga oyebi ke nazosala makambo nanga oluka baproblème te oluka koswana te oluka kosala lokuta te bakolatisa mpe masque ya vieillesse eza mpe kana bana basi te na bana libala namoni te garso bayelinga bazosoumettre nga baproblème so bakomi pembeni ya mariage basi baboye mosusu basi 5 mosusu basi 5 nga yebisi masque ya vieillesse donc eto passé bango délivrance lelo babali donc eza lokuta te bakolatisa mpe masque ya vieillesse omoni olati masque okebola esika mosala otiki dossier ero otiki dossier no bayambi yango mpe très bien yoza osali classe ebele toluka moto poste o toluka moto na faculté olandaki otiki dossier oyaka après une semaine après une semaine oye bazongisela o dossier place eza te seke bamoni masque kuna bazomona okoko bazomona opesa papa soki ya 80 ans bazoyebi soki place eza te place oyo keba enozosala demande eloko moko enozosala demande obanga enozosala demande ozwa mosala kolinga te osala lisumu baolati o maske bamaske eza kuna ebele baolati yango apres na bibo statue ezani babikala statue badesine bato nyonso osatan tia na prison yo moto okota prison olobi nini kanda eza eloko lokuta eza eloko yo ozomona ngo eloko te mais na deuxième Lucifer azosala makambo minene e batie statue na yo kuna mpoza na prison ya Lucifer ekozala meme ata oza vivant bo omona badoki na butu so balimbaki etambo bazwi statue wana balati yo tala par exemple statue badesina lomo etotuna bamama est ce que lomo mama azalaka bo babika bongo to bakodesine mpe statue lokola yo ndenge badesina bakasafuru kuna tomonaka safuru te me bato balobake kasafuru mpe asalaka bo nde badesina bakabila lepe me tozotala mpe ka elongi akabila lepe kuna mpe bakodesine yo bongo e bakodesine yo komosambelaka te yoka vi ya koswana yoka vi ya masanga yoka vi ekobo ale na butu bandoki balati yo aoyebi na yo te okomoka eloka mpe kofina bato oyokaka babenge yo ndoki me yo moko ozokomprendre te ngaki ndoki yango na kezwa wapi nzoka nde bakaratere na yo ya mabe yango wana Lucifer azolati o statut vraiment bana nzambe kolinga kolala na lisumu te nga atuni sikoyo
nabi siko tokosala nini mpo bamaske epasuka, mpo bastatue epasuka, mpo bafoto oyo batie na téléchamon epasuka. Balobi omoni yango mpo epasuka, il faut kosambela mingi, il faut kotika mabe, il faut koluka manière nyonso otiki caractère mabe ozala nango. Soki te banaka kosouffrir, banaka kokosela bino makambo, biso bande bademo bandoki na butu bazolaka belongi na bino. Babitala na chaque moto batielake bagéant oyo ekontrela ye 4 et ozosala mabe bazotielo 4 géant oyo bazokontrele yo. Eza géant ya Goliath, eza géant ya Jézabel, eza géant ya Lucifer mpe ya Pharaon. Rôle ya Goliath ekozala nini? Bana komépriser ka yo, bana kointimide yo mpe akoluka yo kufa. Rôle ya héros des amis akolingo pambolama te to matoi na ekabo so ayoki kaka mama Stéphanie alobi mama de bwana kangelo koli moko boye soki ozwi temps oye obie so na zwi temps na ye alake yebisali te yoka mama Stéphanie alinga pesa mama de bwana koli sikoyo omonaka ti bademo mosusu bayinisi motema mama Stéphanie mama de odi bakrie problème na famille mama Stéphanie mutu moko abeli bakesi na hôpital oyoka mama Stéphanie nazwa mbongo na nini apesa mama de bwana te fanaka eza bademo oyo na nzoto na yo eza ata mama Stéphanie te bademo bomi wana ero abanolinga te mwana moke abotama so ayoki ka mwana moke abotama apesi mige boboma ye c'est-à-dire ero mwana moke c'est la bénédiction ero dakolinga te yo pambola ero dakolinga te yo ozwa mbongo ero dakolinga te ozwi mbongo soki ozala souple te olongola tini ero akoya yibi mbongo wana akeyebisa Lucifer atini batema colère de colère bolandi témoignage ya Mikael alobini ye azalaki soki ainvoke fufu eye soki ainvoke bilamba eye yokanisi ezalaki sirene na mai ya banola bafufu wana ezaka bafufu ya restaurant ko basambela te aleka demo wana soki ya koma moyanzi na mokare tshonso mokare ne ale akei mbangu ayibi fufu na restaurant yoko tozosalaka baperte omonaka bake magasin ndenge alobi ke bayiba mbo yoko tozosala baperte mpo na nini puiske yo osambelaka te il faut kosambela batia bademo wana uniquement mpo ayiba demo oyo mosusu Jézabel soki batie pembeni na yo azaka oyo alingi te yo bala alingi te yo bonga ado azaka na baimposition il faut tosala ebomi bademo Pharaon eza oyo akotisa bato prison omoni ya chair wana ya âme ya esprit bademo basala eza bapharaon wana mais yo sikoso obondelaka te okomona mpe bademo wana bazoniokola yo il faut bondela nini popesa temps na Satan te ata nde mama azoregrete aza mwana azokamawa nde amona santé ezokita mais nga bademo balukanga mingi mama franchement papa mpona nini seklo na obimisa naza na bitumba soki nasali moins d'erreur sans mérite na kovivre te plus au moins nakondame naosambela puisque nga nasala prière te ke oyo nasala prière ya 30 minutes ya 20 minutes soki nakoti prière nakosala même 3 heures du temps nakobanda prière na 0 heure ti 4 heures du matin soki a genou naza a genou mpona nini puisque nzambe arevele nga atalisanga nini ezoya liboso mpo nakopesa espace te mpo bazolukanga mingi so naza na espace bazinga yango na priya mingi nga na préféra nzoto ekona me nga nazala bien na nzambe tozala vraiment face à face na nzambe yango wana biloko noyebisa yo eza na téléchamon il faut pondela nde nalobaki tokosala ndenge nini biso tokosala ndenge nini nzambe alobi bopondela mbala moko namoni kaka bafoto mosusu ezopasukaka yango moto apasoli boye te ka pwa ekomi poussière bakamera pwa ezopanza bajumele bamiroir bamaske batati ezopanzanaka yango moko ni kaka ebeti ezopanza nde natuni mpona nini ekomopanzana bo babi omoni mokolo maske oyo na mokili ase repentir asengi pardon na nzambe azobondela
statut au bâtir côté, masque au bâtir côté, ils sont partis. Au moins, ils vont chiner la caméra, ils sont partis. Et ça va prier au salam moki. Et au salam va prier. So va lever, passons là-bas chemin, passons là-bas caméra, passons là-bas statut. Comment on a sécurité, passons là. Et au bon de la moki, qu'on appelle ça panzana. Pour les autres comme la poussière. Et ça monte à l'écolo au sein. Et puis ça me sert à Satan. Bon, on va prier au salam va se quitter. Et que ce soit au salam, on va se quitter. Et ça me sert à Satan. Mais comme Satan a mbamba, aka epanzana, asali mususu. Abino pe bolemate, bope s'étenter, bobonde la jour et nuit. Intercession de l'église pour ça la jour et nuit. Groupe écoute, bozolela. Bope s'attendre, puisque y a le matin. Yende na zawana la kongite, asutambola. Pour ayebi que dans la yende comme bébé. Après, la yepsinga, tozo. Nde tobimi na kawa tobandi koke e tozobi nano baange na yebisino mama debora omoni mpo bolonga esika wana bolala na lisumu te so oyebi ke nasiliki na ntongo butu ekomela yo te lisumu nyonso ozosala ekoma butu te sala tu e tu tubela yango senga pardon na nzambe so ozosenga pardon te bakotia foto na okote okamwaka bakomokango ndoki bakotia statut na okote donc il faut jour et nuit obonde la makasi nde tobimaki e tobimi malamu na moni escalier bimi nde tobandi komata na escalier wana tomati tozoki nomata bo tomati l'escalier tolongi na premier niveau ti tokomi na niveau ya suka mbala moko namoni sikoyo escalier esuki balabala ebimi ka place tokomaki na sommet kuna balabala ebimi balabala basopa mabanga to batiaka mabanga na balabala bala moko tokomotamo na mabanga siko ndeni place nayaki koremarke na nzambe akolongulu nayoki pase labi me makambo nini bosali tozalaki bien na baescalier toyekokota na mabanga kwani tolongwa na escalier mpona nini bo escalier mo botiki yango lisusu mpona nini bayebisinga mama debora yo botikalaka na escalier te nzela tozokende eza molai escalier ozomona elingi eloba changement ya niveau c'est-à-dire mwana nzambe akozala niveau moko te mwana nzambe il faut chercher niveau liboso ozalaki bebe spirituel il faut kola il faut koma motu monene mwana nzambe akola ata lelo oza chambre ozalaka niveau moko te il faut kola mpe okoma na niveau ekofondaka banzembo na yo ata lelo ozalaki koloba langue il faut langue na yo ekola okoma mpe koyeba na langue ye toyoki nalali mama Stéphanie azoyeba na langue eza bongo ministère badon ekolaka donc ata to en prophétie ekola ata mateya ata témoignage ena banopesa ngo ebandele mokolo na banda ekopesa ezalaki to efungwama te ezalaki neti boye mekenekene nzambe azofongola yango azotelisaki eloko elingi elobamo eloko elingi elobamo mateya na yo efo ekola okotikalaka mateya moko te kaka lelo yaka na pambola bino kepoto kaka lelo yaka na pambola bino obala te ya bato repentance te ya bato bokonzi ya likolo te ya bato makambo ebele eza na bible change niveau kozaka niveau moko te ozaki moto akanga ti lelo katanga ozaki moto alokutaki te change niveau il faut na ntango mosusu bayebake non akomase la Christ mama debora azaka teti achangea ndenge papa apôtre Mika azolobaki mama debora aza na misala na ye so olobi ayoka te nakoma koyoka nayoka baconseil puisque même docteur badocteur oyo ya roi bote nzambe apambolaka oyo batraitanga na poisson bapesanga bayebisanga mpe kozala nzala mingi te il faut oloba déjà honnête il faut koloba mpe mingi te donc omoni wana nyonso eza baconseil nazozwa changement mwana nzambe fo azwa changement mwana nzambe akozala te catégorie bayebisinga mama debora omoni yesu azali système aza système te mais aza multi système donc asalaka tour asali na niveau boye tour asali na niveau yango il faut tochange niveau tomata baescalier totikalaka bato ya miyibi te totikalaka bato ya mitema mabe te
totikalaka bato bakisi te tochange niveau yango babengi escalier, changement de niveau. Après tozotambola na mabanga nayoki dépasse nabi mabanga pasi boye na kotambola ndenge nini mabanga pasi nde na telemi baange bakie bakomi liboso batourne babenga mama Debora okoya te otikali olingi ozonga ngabi nozonga wa nakoya ndenge nini me nazoka pasi na makolo ezoswanga nasoki bapota nakoya ndenge nini babi sikolingo ozonga ngabi nayebi nzela toye te nakozonga ndenge nini nayebi nzela te nazokoka kozonga te nalobi bongo baange bawuti liboso bazongi nsima bazongi nsima nde bamemaki nga batomboli nga likolo oyo asimbi nga koto babandi komema nga likolo ndo batie nga ondire na mapeka na bango bakomomema nde tokomi quelque part bakitisi nga babitambola siko tobali kotambola lisusu tobali kotambola nayoki lisusu pasika likolo ya mabanga nabi me mabanga lisusu boye pwani nano avant nano batombolanga batuninga mama Debora sapatu no eza wana nga alobi sapatu na nga etikalaki bisika oyo oyaki kozwanga na ndako ya grande sœur babi sapatu wana te sapatu ya lola nga tuni nini lola ezala na sapatu nayebi na nga sapatu ya lola te nde batombolanga nde bameminga bakitisi nga lisusu siko bayebisinga mama Debora oyebi komema oyo totomboli yo tolingi koyebisa yo ke moto erayaka eglise sika eza na bato mosusu baza na eglise bazala na bango na sapatu te baza makolo sapatu oyo tozoloba eza oyo ozoloba ozotuna te ke lola ezala na sapatu tozoloba eza parole de Dieu sapatu tozoloba ezali zèle de l'évangile moto soki azoya na nzambe azala na zèle te moto soki azoya na nzambe azala na parole de Dieu te il faut siko bale plus fort basoutenir bango c'est-à-dire bale plus fort basoutenir bale plus faible pour écrire ce code il faut suivi pour bato bayeba nzambe nini il faut évangélisation tala biso touti liboso tozongi nsima totomboli yo et nozokota église il faut lataka sapatu po eza celle de l'évangile mais sapatu toloba eza wana te yo ozoya église mais ozala na sapatu te yo ozolobaki obala yesu me makolo ngulu donc oza na parole mpenza na motema no te ndenge okozonga mokili kotisa liloba nzambe bana kotanga bible bana kosalela nzambe estce oyoki nga biye babi omoni turo tambola yo moko to omema lisusu te tobandi kokende nayoki lisusu pasi natikali kote baange bake bakomi liboso batourne otikali lisusu olingi ozonga wapi sapatu na yo ngabi bino mpe botyama makelele nga yesi bino ke sapatu etikalaki babi yo ozokomprendre te sapatu alolo ozala nango te nabi nayebi nanga yango te babi tu osala effort personnel tokozonga te banda koya na meki esimba te na bali konguluma bashemu pasi nake ya kovanda pasi nakoma baluka kolala lokola nyoka esimba te na bino koka te babi tokozonga na biso te yo moko sala effort personnel mama Debora na bundi nake koma bisika bazala na kangi elongi nosekisa bango te babi mama Debora okanga elongi okanga te mosala oyo omoni makambo nzambe apreparaki yo nde moto okete ya bato eza ka bongo yokanga elongi okanga te kuna etali biso te mais tozoyebisa premier marche te toyebisi yo ke eza moto aza na parole te il faut bosoutenir ye bokende kotala bavisite bolandele mpo bayeba nzambe eza évangélisation mais deuxième marche kero yeba bie ke ntango nyonso bandaka koya kotala te eza te ke bolanda émission ya masepani il faut kabenga yo moko osala eforo kokotaka koluka yo moko osala eforo koluka nzambe yo moko osala eforo koluka église akosambela mpe
kosalela nzambe koluka nzambe ezali bana nguba te souffrance oyo namonaki eza bapersécution eza batribulation ezali makambo ebele bakokosela makambo mpo nzambe eza nde nopesa mama Stéphanie conseil en tant que mwana nazoyebisa ebo mosala ozosala babetelo maboko bato ebele bakokosela makambo omoni aseka na apôtre Mikaeli aza mobali te mais yo na motema mosusu apôtre Mikaeli ndekonwa mobali omoni nde baza na mama Debora wana apesa ekito mais yo ata mokolo moko olotanga te lopesa okito eza bapersécution makambo ya nzambe okuta na tribulation bakoya me basoda baye kokanga yo na likambo oyebi te mais soki oza na bonzambe nzambe banokotelo kaka bokomi na bino nzambe abimi juge na yo ndenge balobi na bible omona kaka mais bato ebele lelo baoki na église mpo na persécution bazopersécute bokola persécution eza lokola examen oyo baopesa biso na classe examen so olongi yango omati classe so olongi te odouble e ozoki na église mpo na persécution okomata te nde baexplike ngabo ndima souffrance ndima persécution ndima bamakambo ebele oyo basala mabe oyo oyebi te ndima yango likambo oyo oyebi te par exemple so bakosi mama Debora bomoni aza moyibi azosenga mo en tout cas banana banda mosala depuis 2000 ans kote ngai nasenga moto bongo so olingi opesa nga ezali soki mpo olingi opesa nga te ezali mais ngai na imposa motu te naza ndenge sa mais soki okoseli nga ke azoluka mbongo na minute wana nakodécourage te nazosambela kaka nzambe pese karatere wana na kati na maezali soki oremarke ke bakosela yo likambo oyebi te kotika nzambe te komitungisa te ezali persécution bamarche à pierre nzela nzambe okuta na mabanga okuta na banzube okuta na souffrance après elle va expliquer ngango na nsima babitala likolo nasi miso na tourne na tali likolo nano avant balobaka etala likolo bayebisinga mama Debora sikoyo omoni mboka oyo eza liboso oyo tokekoma batambola yango kaka sapato soki oza na sapato te mama Debora okotambola mboko te okotambola yango te okotika na mboka wana boyo oza na sapato te okomarshe ndenge nini na mboka wana nabi bino boyebaki bongo ke nzela tokende ifo sapato bolinga boyebisanga nyonso ya sapato banamoki bino boyebisinga te sikoyo na otambola ndenge babi sapato alola nabi sapato alola ope nayebi te babitala likolo natali likolo namoni karton moko ezoya kokita yango moko na espace karton ezoya karton wana ekomi pembeni ekwei mpe bisika tozalaki namoni baange wana bafongoli karton bafongoli karton balobi na ngake mpona eloko nyonso olingi na kati bafongoli naye komona na kati ya karton wani bizala bapere ya sapato sorte na sorte basorte ya basapato baferme bamapapa basanda ebele na kati ya karton balobi na nga mama Debora mpona oyo motema na yo elingi nga mpe nake mpona ferme moko ezalaki ya couleur verte naponi ferme wana nde nazwi ferme wana mpe natali yango nabi oyo eza kitoko natali nimero mpe nimero na nabi oyo nimero na ngati oyo nimero na nga siko ere nazwi ferme babi olingi ka oyo mosusu eza te mpona ni oponi verte nabi nasepeli yango makasi babi siko olata natie lokolo mpe ekotinga babi omoni obimi bien olati kitoko bayebisinga omoni soulier oyo olati ezali zele évangile eza parole de Dieu eza na bato mosusu bayaka église omona motu mosusu aza motema ya bien asala bolamu me na kati ne e parole eza te eza na motu mosusu omona ye église apesa badibe apesa baofrande me na kati na ye parole eza te ndenge ozalaki na église ozoprophétise ozoloba na langue ozosala bamiracle me ozalaki na parole te nzambe banosalelo na mawa na ye awa nde olati liloba nzambe oyo olati eza parole de Dieu omoni yango eza couleur nini nabi couleur verte abi couleur verte elinge loba la joie couleur verte eza esengo bayebisinga omoni liloba nzambe epesa moto esengo ata oza na problème
mais soki ozana liloba nzambe omona problème wana grave te ata lelo oza na biloko na ndako te mais liloba nzambe ekoaniantir nzala ata oza na mosala te liloba nzambe epesa solution yango omoni couleur verte oponi zala na esengo yebisa na mokili bato bakota na liloba nzambe ata obotaka te bondela nzambe un jour mokolo okobota okozwa esengo ata obalaka te bondela kotala age te nzambe akopesa yo libala nzambe asukisaka libala mwasi na age ya 70 ans oza na 50 ans okobala 60 ans okobala 70 ans okobala na nsima wana okotika na yo me yo komitungisa te koloba te ke ene obala na 50 ans obota erni nzambe akopesa mwana ndenge apesa ser Gertrude na dibaya aza na batrompe te lelo aza na bana ebele ser mosusu oyo na kikwit na 62 ans na bondele nzambe abota kodekuraje te ezalaka na esengo liloba nzambe epesa moto esengo ata baotyola yo ata bazofinga yo ata bayini yo na eglise zalaka na esengo nzambe ayebi mpo na nini oboti te mpo na nini obali te mpo na nini oza na elamba te nzambe ayebi kotia susi te zala na esengo na problème nyonso ezoyelo na ntango oza na bonzambe babi eske ocomprendre nga abi na comprendre naolia bakiti na bamesa ata nya ukondoko namona yo natia yo na mwamba na minito na kata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là boy. Moi il naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme nango Nazareta. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour zela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli. Atika boyiko. Yiso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona kimona mbeso. Poli kamba boye. Na monte na ne salamate. Mama yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali ya distribution ya produits alimentaires. Ah! Nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la poété bandeko on bazana niveau Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebana kitoko koma mokonzi
bandi lobi koleke mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangana